eloko ngai na kosenga na yo papa mama émission oyo olanda yango na bana mikete émission eza ya biso ba mikolo ezali émission ya bana mikete ezali émission oyo kati na yango ngai wa bino mama ya bana mibali naza kosola na bino na etali ba rapport sexuel na bino tozosola nyonso vraiment ya sans tabou eza masolo na biso ba mikolo parce que biso pe ba mikolo soki tozali kosolola na masolo na biso ba mikolo te eza mabe lelo ba mikolo mingi bayebi makambo ebele te lelo ba mikolo mingi bayebi kosoigner banzoto na bango te ezala mwasi ayebi komikomisa elengi te ezala mobali ayebi komikomisa chombo makasi te soki eza moke alingi ndenge ya ayebi ndenge ya kokolisa yango te nyonso wana mpona kozanga kosolola na kozanga koyeba eza mabe mingi bayebi te lelo vraiment bazali ba victime ya escroquerie ba escroquer bango basaleli ba biloko ebele na mokili ya ndenge na ndenge te o chombo ekokoma makasi o chombo ekobeta baku ebele o chombo ekoya munene mulayi esimbi te mpona kozanga koyeba en tout cas mpona kozwa boyebi makasi esengeli tosololaka bien aimé nazali kolemba te mpo mosala oyo ya kosolola na bino mibali na basi na bino ezali vraiment ezali penza musala munene oyo ngai nakamata oyo nzambe apesa ngai oyo nazosala mpona kosunga bino na boyebi makasi mpe na batraitement ya kokolisa chombo ya munene molayi ya kokubisa yango ekoba makasi kolongola éjaculation précoce kolongola faiblesse sexuelle il faut kobeta baku ebele makambo nyonso na ndenge nazosunga bino ezosenga penza nasungaka boye na bolingo na nzambe vraiment ngai wa bino mama ya bana mibali nazali na numéro ya téléphone yango napesa numéro ya téléphone vraiment nakosengaka na bacaméraman na biso bafilme na biloko tozolobela po moye totanga bakombo nango ezali te nde tozoloba chombo ezali nini bino moko botala ntango kotala koyeba soki chombo eza nini tosengi na bacaméraman bazwa yango mpenza kozume tala zwa oyo papa zwa oyo yango oyo tala mosusu yango oyo chombo oyo mosusu pe yango oyo mosusu yango oyo tozobenga yango chombo eza langage codé tozosola ndenge wana tala mosusu yango oyo eza chombo moko faible mosusu pe yango oyo ezali chombo moko ekufa yango esalaka lisusu te oyo nde ezali chombo oyo ezali kobela eza na faiblesse sexuelle eza na éjaculation précoce eza pe na maladie ya biabia bon tala chombo ya suka yango oyo malgré eza na couleur ya pembe mais eza moke moyen te kasi ezali mpe kaka chombo ezobela eza na maladie ya biabia parce que eza na mikolo mingi soki aza na mwa chombo ya moke mokuse boye abandi koloba nga nzambe akelanga boye nzambe akela o ndenge wana ndenge nini ezaka maladi bamosusu mpe babotamaka nango bamosusu mpe bazwa ngolu ya ta moyen ya kosoigne yango na bomwana te me tokomi kosoigne yango na kimokolo baminga ntango bazosoigne papa yo ozobombelanga chombo nga mama na yo obombelanga chombo na yo te ngai nazali awa naza kosoigne yango nazali kobongisa yango mpona mwasi na yo mpe mpona libala na yo okende kobala tala nano ya moke modele okende kobala madame ya age ya boye kobala madame ya age ya inane ya 2 ans jamais il faut kozala na chombo ya boye chombo fo ezala boye chombo ya boye ezali chombo moko très important chombo moko aimable chombo moko admirable ezali chombo moko en bonne santé ezali na taille normale yango nde chombo oyo nzambe akela yango soko oza nango ya koyeba te oyo nde nzambe akelaki bon ntango nzambe akelaki chombo oyo ya 20 cm bandeko chombo mosusu ntango nzambe akeli chombo ya kitoko boye ebele bazali nango kasi ebele chombo ekutanaki na bitumba ya maladi nini ya maladi ya biabia oyo ebebisaki misisa ya nzoto ya mwana mobali misisa na ye ebandi kosila ebandi kobeba ebandi kosila yambo chombo ekende kokufa ekende kosila misisa en tout cas ebandaka nano na ba éjaculation précoce na ba faiblesse sexuelle obandi komona ozobeta un coup deuxième coup ezali te okomona chombo wana misise bandi kosila bandi kokangama
et puis si maladie nini maladie ya biabi maladie ya biabi ya bien aimé ebele babotamaki nango ntango abotamaki nango bon batiki akoli nango batikaki akoli nango mais batikaki ye na nkote parce que bayebaki na bango te mosusu mpa bandaki kokola na tshombo ni normal mais ntango akomi ka na age moko songolo mpaka biabi ebandi kwa sasa tshombo esarete tshombo ekoli lisusu te etikali lisusu kokola te alors bien aimé soki maladi ya biabia ezwi yo ezali foti na yo te ekokoma foti na yo soki yo otiki yango ndenge wana ekoma foti na yo soki yo onéglige yango merci ndenge nayebisaki bino ke numero na nani émission na biso eza na numero ya telefone numero ezali 00243 00243 89 94 42 825 00243 89 94 42 825 wana ezali numero oyo bipa yo zwami ozali kobenga parce que émission na biso ezali émission moko en direct place nyonso ozolanda biso na ngonga oyo zwa kaka composé numero na nga wana benga ngai bon numero mosusu ezali 00243 00243 90 743 22 25 00243 90 743 22 25 wana eza numero mosusu oyo ezali affiché na télévision na yo ezali 00243 89 94 42 825 ezali vraiment numéro oyo soki obengi nga ata sikoyo ndenge ozolanda émission okozwa ngai bien aimé c'est très important mibali nyonso oveye na tshombo no parce que mikolo tozoremarke ke maladi ya biabia ekomi ebele maladi ya biabia ekomi ebele mpona nini ezali par rapport à basituation bato bazoraisonne mingi baraisonnement ezali ebele makambo ezali ebele mokili eza lisusu ndenge ezalaka te alors bino moko boyebi ke nzoto ya mwana mobali elingaka susi te nzoto ya mwana mobali elingaka bashok te nzoto ya mwana mobali elingaka bakanda te mwana mobali alingaka lere nyonso tu maboko na ye eza na mbongo po te asepelaka azala lese na vi na ye soki mwana mobali azosimba lisusu mbongo te ba une semaine ba deux semaines azwa mbongo te basusi nyonso wana ebandi kokondisa tshombo alors eza mpe na bana mibali ebele oyo aliaka babiloko ya bamafuta ayebaka te okomona te bamafuta wana ekoki kotondisa ekoki kotonda na kati ya misisa oza korespire lisusu te mai na makili eleka malamu te biabi ebandi bamosusu mpe okomona tension mosusu mpe okomona aza na diabete mosusu mpe okomona abotama si après une fille mosusu okomona mpe abotama mwana liboso ye mpe azaka na baproblème ya babiabia wana parce que mwana liboso vraiment basoignaka ye tshombo ntango aza na moke mais yo moto basoignaki yo na bobebe te ata sokomi na 90 ngai mama na yo nazosoigne yo na obongiso yango po te tshombo wana ekola ezwa mpenza alira malamu alors yo mpe moto obotamaki après une fille mwana mwasi abotami yo landi yo mpe funa bongiso tshombo no parce que oza déjà na baproblème yo mpe moto obotami na katikati ya bana basi yo kuta oza na problème ya makasi po bahormone féminine na yo eleki ebele bo yo mpe moto obotami nsima ya bamapasa ya basi oza déjà na problème ya tshombo yo moko ozocomprendre place ozali po ozomituna esika ezalaka bongo ezalaka bongo me yo oyebi te na bato baesikokaka bino na banzete bakisi wana bayebi eloko wana te bien aimé esengeli koya na examen yo moto oza na Kinshasa il faut koyo kolukanga na aveni boma numéro 11 na bandali bisengo référence ewenze ya baluba okoya na aveni boma numéro 11 mponga na koexamine okoyebisanga te eloko te nga nde moto nakoyeba tshombo na obie nakoyeba soki oza mwana liboso to obotami après une fille olandi bamapasa to obotami na katikati ya basi na yo mpe moto bobotami mapasa mibale mwasi mobali yo mobali fozwa traitement donc yo mpe ya mwasi mpe fozwaka traitement parce que bana basi oyo mpe bazaka na babotami bana liboso to après un garçon après deux garçons to katikati ya bagarçon bango mpe baza baproblématique na banzoto na bango barebeginorese boye na boye boye na boye omona mosusu mpe azobota na ye te po bazaka na bahormone masculine donc masculine ebele bien aimé oyebi makambo ya sexualité ngai mama na bino ndenge nzambe akelanga na don ya guérison boye
pe asalanga ngolu ya koyeba mwana mobali nzoto ndenge ezalaka asalanga grâce akoyeba mwana mwasi nzoto ndenge ezalaka il faut bolukaka ngai nayebaka te bato mingi po te akende koluka mama Israël la joie il faut mama Israël la joie asala émission moko azoganga moyen te ata bino moko vraiment naza mama na bino ata naza koloba malembe boye esengeli yo oya kobongisa chombo banda yo obandi kokende kobongisa koluka traitement ya chombo bipai na bipai est-ce que yo ozwi solution te bien aimé dans le Seigneur bapapa bamama nazosenga na bino vraiment luka sala effort moko ya makasi osala effort moko ya monene oya na lombango wapi na avenue Boma numéro 11 na weze ya baluba ntango oza koya pananga il faut koya ezali bandal bisengo bakitaka na rechi bango okokita na rechi bango okoti kaka na weze ya baluba wana obandi kotuna wapi avenue Boma avenue Bamboma te avenue Boma parce que Bamboma pe ezalaka oye na avenue Boma na numéro 11 osombi fiche na yo bakoti na bureau na ngai nasala na examen natala catégorie parce que ba catégorie ya bachombo eza différent ba état eza différent et puis ba taille ya bachombo pe ezali vraiment différent na ba papa oyo basi ba négliger bachombo na bango bato ebele ba négliger chombo tala chombo oyo ezali chombo mort pourquoi parce que c'est un chombo négligé comme makambo négligence chombo elingaka négligence te mwana mobali fo abongisaka chombo na ye oyo mwana mobali ntango oza konéglige chombo na yo tala ndenge chombo ekufilaka tala yebisanga chombo ya modele oyo eza kotelema te ata oningisi ata okarese ata osali ndenge nini ekotelema te bosiko ntango yango ekotelema te sikoyo yo kosala rapport sexuel ndenge nini en tout cas makambo akoloba ezali ebele mais mpo na mikolo oyo eloko nazosala ezali sensibilisation ya entretien na traitement réparation ya bachombo mpo na nini parce que tobandi komona yango ondire épidémie ntango nabandi koraisonne mingi nde nayoki molimo ya nzambe azobisanga ke parce que mikolo bato ebele baza na baproblème et c'est ça oza na problème ezoko tungisi oza mingi baproblème yango ezaka baproblème ya mbongo po mbongo ozomona na lisusu te toyebi te ekei wapi tozokomprendre yango te yango wana mpe okomona ke ntango moto aza na problème oyo ezali kosenga mbongo azomona mbongo te akomi na bapense ebele mpo mwana mobali susi ezalaka bien te na mwana mobali alors mwana mobali akozangaka mbongo te mwana mobali fo alia biloko esengeli parce que chombo nde bozomona boye eza na bilia nango ebele oyo nzambe akela po te bana mibali baliaka yango me bana mibali baza na possibilité ya kolia bilia wana te baza koliaka biloko ya bahormone baza koliaka biloko ya babiloko ya pamba ezanga ntina vraiment bien aimé vraiment c'est trop compliqué alors na nyonso wana na mokusenga nasali bavivifiant wana mpona kovivifie chombo po te ekufa te ata soki esi ekufaki ezonga na bomoi oyo ezali kobeta ekombe ezali kobeta bako ebele lelo eza kobeta kaka un coup ezongela bako ebele oyo mpe ekomi deja na bafaiblesse sexuelle force ezonga na chombo oyo esi ekomi na baéjaculation précoce chombo ebonga alors parce que bana mibali bayebi biloko oyo mibali baliaka te biloko mibali baliaka te alors okamati olie bilialia olobi soki nalie eloko boye chombo ekobonga soki nalie eloko boye omeli bimelame yana bibakabaka epai bien aimé solution ezalaki te kasi ngai mama na bino nazali benganga kaka siko na 00 243 89 94 42 825 00 243 89 94 42 825 eza numéro na nga eza numéro moko très important oyo ezali pe na WhatsApp na kati na yango eza numéro moko penza oyo yo moto kobenganga pe na réseaux sociaux okobenganga po na Facebook na ngai ya mama Israël la joie kobenganga na messenger wana vraiment okobenga ngai penza na réseaux sociaux wana okobenga ngai na Snap okobenganga pe na bisika nyonso oyo bomonaka vraiment okozwa ngai esika nyonso sepeli okobenganga na réseaux sociaux na yo oyo ozalaka nango na nini yo nyonso oyo ozali nango alors numéro oyo ezali très capital très important mpona mibali nyonso mutu na application na ye oyo ye abengelaka nango bato okobenganga
mais WhatsApp penza WhatsApp nanga penza ekangamaka te nga nazangaka internet te nazangaka connexion te vraiment WhatsApp nanga l'air nyonso tout baiboluka ngai na internet en tout cas nakangaka connexion nanga te numéro nanga pe ezali tout le temps polele kobenga nga bon soko moni obenga ozunga te baki nazo prier pour nazali pasteur nazali visionnaire ya église de Jésus-Christ c'est la vie mabondeli fo ezala ebele bien aimé parce que lobi kona bino pe na ba révélation ngai nazwa eutaka kapa na Nzambe alors nazobenga bino nyonso mibali nyonso boya c'est très important bon tosengi pe na basi ebele boya ko vivifier pa nzoto na bino nga nazo comprendre basi ebele pe bakomi na ba infection na yebi te qu'est-ce qui se passe et ça la basi ebele pe bazali kobota te basi mingi bazali kobota te na mbeto ya libala alors basi mingi baza na baproblème ya batrompe na bamatrice mingi baza na bamiome bafibron bakiseri et puis mingi pe baza lisusu elengi te basi ebele pe bazali koyoka lisusu posa ya mobali na ye te mais tozo comprendre te na basi qu'est-ce qui se passe pour moi si oyo ayokaka posa ya mobali na ye te ezali mwasi oyo aza na souci aza na choc aza na hémorroïde ya makasi donc aza na déception moko boye mais ovandi na okabona mbeto no ya libala ndako no ya libala oza na problème te mais oyokaka posa ya mobali na yo te to mpe mobali azoko elengi te wana ekomaka mosusu yo mpe fo kobenga mpenza na lombango na 00243 89 94 42 825 na problème nyonso oyo ezali kotungisa yo oyo ezali problème ya basi okobenga nga nazali mama ya mobali na yo ndenge na boti mibali mpe ndenge na boti bino basi na bango bino moko bobengaka nga mama ya bana mibali na basi na bango mama ya bana mibali na basi na bango ezali ngai wa bino yo mpe mwana mwasi ozomona mikolo oyo mobali soki azokotisa tshombo nini ordinateur na yo ezokota mbala moko wana bongo te tshombo elingaka ekotaka na mwa ezala esanti ke nani ordinateur azosera yango parce que yango elingaka bongo ndenge wana nde oyokaka bien alors soki ozoremake ke élastique nyonso esesili yo na ordinateur na yo tshombo ya mobali ezokotaka wa okobenga nga na lombango yo mpe moto ozoremake baperte blanche ebele bamai ozoremake eloko moko kaka nyonso bizarre nyonso ozokomona na kati na ordinateur na yo ozanga te komettre nga au courant parce que il faut na soigner yo na bavivifiant oyo ekobongisa yo ekokomisa yango elengi komitungisa te ke okende koluka banganga bapeso bakisi ya kokanga mobali komitungisa te sino te ezali malamu te mpo na vie na yo kokoma malédiction ya famille na yo kokoma kokopesa bablocage na kati ya libota na yo ntina bandeko oyo bakotaka banganga te babandi komona bademo ezokotela bango po ntango yo okendeki kokota na ndako yanga okendeki yo moko me ntango kozonga na mobali na yo bamalédiction bamalchance ekoti na ndako ntina bana ce n'est pas bien alors yo bongisa kaka ordinateur na yo ezala kaka ndenge mobali alingaka c'est fini parce que moi so bayokaka ye elengi azali mwasi oyo baboyaka ye jamais alors 00 243 89 94 42 825 00243 89 94 42 825 benganga kasiko mama ozali na libala to ozali na fiancé kala mingi te azobala yo sala nyonso ozala mwasi oyo bakobala mpenza na esengo ndenge babalaki Esther na esengo mpenza Esther oyo ya Bible oyo ya sokotali na mokanda ya Esther D vraiment Esther D bandeko tango okende kokuta obanda ta na 12 wana bandeko kuta ndenge babalaka Esther nyesengo parce que basepelaka na ye moyen te epai na roi azalaki akobongama mpenza makasi ndenge yo mpe kala te bazobala yo obala mpenza na esengo yo mpe motu basi babala ovanda na kati na libala na yo ndenge Esther avandaki na libala na ye na mobali na ye aseriose bino mpe mibali na bango konéglige tshombo te tshombo ebanda kokonda ekende kokoma moke mokuse lokola oyo ya moke mokuse boye mwasi akoyoka yango elengi te mwasi akosantiri yo te eloko eza te eloko eza wa te ifo tokolisa yango tokomisa yango monene
molai na taille moko normal oyo nzambe akela nango mwana mobali taille ya 20 cm. Ok, vraiment tosololi penza ebele tosololi parce que lobi lisusu tokosolola yango wana na suki ya bien aimé nauti kobondela mingi nalali te nalamukai na 2 heures banda wana petit kona nalali te bandeko na nga nazebisa bino te nabondelaki mingi mpenza na butu naza na mabondeli moko makasi mabondeli wana mpona bato ebele mpe mpona bino yo mpe moto oza na problème ezotungisa yo ngai mpe mosala monene nazalaka nango nzambe apesanga ya kobondela mpona bato oyo baproblème ezali na bazali yango po te nzambe yanga apesa bango solution oyo yanga mosala yango wana oyo yanga bénédiction yango wana oyo nzambe ayokaka libondeli na nga makasi nzambe alinganga mingi mpo ayokaka libondeli na nga nakobondela mpona yo vraiment oza na problème ya maladie mpo mama Israël asoignaka kaka bachombo te asoignaka baforme nyonso ya bamaladi même bamaladi incurable bien aimé eza maladi obotama nango oyo bato balobiki ezalaka ya kisi te ngai moko mama na yo nakosoigne yo nzambe apambola bino nyonso mpe bozwami apambola mabota na bino apambola mabala na bino apambola mpe bana na bino vraiment merci beaucoup banda kobenga nga na 00 243 89 94 42 825